eza film basala na Dutshe na Sifa bazali ba mbanda. Napesi bonjour o répondre te papa. Hein? Oza besoin bonjour nanga? Ah, mingi vraiment te mais ça tombe bien nde na coupe na yo. Nde ta nzambe abongisa makambo ne asali bien nakutana na yo. To na informe yo mpe que nga na papi tobalana. Mama, okata te ke silence na nga eza faiblesse na nga. Ko informer nga te mpo nayebi yango te. Fallait ye moko tuti na ke Maidiana na boyi yo na obala na nana mwasi ya bato. Na place na yo soki naki nga, il fallait nayoka soni. Il faut yoka soni, mobali na prison. Alolingo se réfugier pa mobala mutu. Mobali na nga kombo ne Papi Kapanga Tshabu. Donc mobali na nga. Sikoyo na informe po oyeba nini kolinga mibala bato eza mabe. Mobali na yo. Il faut luka mobali na nga moko na kata banga. Nalinga mobali na yo te, mobali aza na prison. Nabimisa triage. Naza ata discussion na Liboso na bino atangelo dictionnaire na yo mama. Ba lettres alphabétiques mosusu emonana te. Soni ta ba infirmière oyo ya kintumba oyo. Okosisa yango. Soni. Ta ba fille mosusu. Ayoka nde aza na olala te moko. Tala soni pe te. Ya Diana, toke lelo kaka Diana, mwasi kitoko. Toke lelo kaka. Ah, eza film basala na Dutshe na Sifa bazali ba mbanda. Napesi bonjour o répondre te papa. Hein? Oza besoin bonjour nanga? Ah, mingi vraiment te mais ça tombe bien nde na coupe na yo. Nde ta nzambe abongisa makambo ne asali bien nakutana na yo. To na informe yo mpe que nga na papi tobalana. Mama, okata te ke silence na nga eza faiblesse na nga. Ko informer nga te mpo nayebi yango te. Fallait ye moko tuti na ke Maidiana na boyi yo na obala na nana mwasi ya bato. Na place na yo soki naki nga, il fallait nayoka soni. Il faut yoka soni, mobali na prison. Alolingo se réfugier pa mobala mutu. Mobali na nga kombo ne Papi Kapanga Tshabu. Donc mobali na nga. Sikoyo na informe po oyeba nini kolinga mibala bato eza mabe. Mobali na yo. Il faut luka mobali na nga moko na kata banga. Nalinga mobali na yo te, mobali aza na prison. Nabimisa triage. Naza ata discussion na liboso na bino atangelo dictionnaire na yo mama. Ba lettres alphabétiques mosusu emonana te. Soni ta ba infirmière oyo ya kintumba oyo. Okosisa yango. Soni. Ta ba fille mosusu. Ayoka nde aza na olala te moko. Tala soni pe te. Ya Diana, toke lelo kaka Diana, mwasi kitoko. Toke lelo kaka. Ah, eza film basala na Dutshe na Sifa bazali ba mbanda. Napesi bonjour o répondre te papa. Hein? Oza besoin bonjour nanga? Ah, mingi vraiment te mais ça tombe bien nde na coupe na yo. Nde ta nzambe abongisa makambo ne asali bien nakutana na yo. To na informe yo mpe que nga na papi tobalana. Mama, okata te ke silence na nga eza faiblesse na nga. Ko informer nga te mpo nayebi yango te. Fallait ye moko tuti na ke Maidiana na boyi yo na obala na nana mwasi ya bato. Na place na yo soki naki nga, il fallait nayoka soni. Il faut yoka soni, mobali na prison. Alolingo se réfugier pa mobala mutu. Mobali na nga kombo ne Papi Kapanga Tshabu. Donc mobali na nga. Sikoyo na informe po oyeba nini kolinga mibala bato eza mabe. Mobali na yo. Il faut luka mobali na nga moko na kata banga. Nalinga mobali na yo te, mobali aza na prison. Nabimisa triage. Naza ata discussion na liboso na bino atangelo dictionnaire na yo mama. Ba lettres alphabétiques mosusu emonana te. Soni ta ba infirmière oyo ya kintumba oyo. Okosisa yango. Soni. Ta ba fille mosusu. Ayoka nde aza na olala te moko. Tala soni pe te. Ya Diana, toke lelo kaka Diana, mwasi kitoko. Toke lelo kaka. Awa eza film basala na Dutshe na Sifa bazali ba mbanda. Napesi bonjour o répondre te papa. Hein? Oza besoin bonjour na nga? Ah, mingi vraiment te mais ça tombe bien nde na coupe na yo. Nde ta nzambe abongisa makambo nde asali bien nakutana na yo. To na informe yo pe que nga na papi tobalana. Mama, kokata te ke silence na nga eza faiblesse na nga. Ko informer nga te mpo nayebi yango te. Fallait ye moko tuti na ke Mariana na boyi yo na obala na nana soki mwasi ya bato. Na place na yo soki yaki nga, il fallait nayoka soni. Il faut yoka soni, mobali na prison. Alolingo se réfugier pa mobala mutu. Mobali na nga kombo ne Papi Kapanga Tshabu donc mobali na nga. Sikoyo na informe yo po oyeba nini kolinga mibala bato eza mabe. Mobali na yo. Il faut luka mobali na nga moko na kata banga na Nalinga mobali na yo te, mobali na yo aza na prison. Nabimisa Naza ata discussion na triage na bino atangelo dictionnaire na yo mama. Ba lettre alphabétique mosusu emonana te. Soni ta ba infirmière oyo ya kindumba oyo. Okosisa yango. Soni. Ta ba fille mosusu. Ayoka nde aza na olala te moko. Tala soni pe te. Ah Diana, tozo lelo kaka Diana, mwasi kitoko. Tozo lelo kaka. Awa eza film basala na Dutshe na Sifa bazali ba mbanda. Napesi bonjour o répondre te papa. Hein? Oza besoin bonjour na nga? Ah, mingi vraiment te mais ça tombe bien nde na coupe na yo. Nde ta nzambe abongisa makambo nde asali bien nakutana na yo. To na informe yo pe que nga na papi tobalana. Mama, kokata te ke silence na nga eza faiblesse na nga. Ko informer nga te mpo nayebi yango te. Fallait ye moko tuti na ke Mariana na boyi yo na obala na nana soki mwasi ya bato. Na place na yo soki yaki nga, il fallait nayoka soni. Il faut yoka soni, mobali na prison. Alolingo se réfugier pa mobala mutu. Mobali na nga kombo ne Papi Kapanga Tshabu donc mobali na nga. Sikoyo na informe yo po oyeba nini kolinga mibala bato eza mabe. Mobali na yo. Il faut luka mobali na nga moko na kata banga na Nalinga mobali na yo te, mobali na yo aza na prison. Nabimisa triage. Naza ata discussion na Liboso na bino atangelo dictionnaire na yo mama. Ba lettre alphabétique mosusu emonana te. Soni ta ba infirmière oyo ya kindumba oyo. Okosisa yango. Soni. Ta ba fille mosusu. Ayoka nde aza na olala te moko. Tala soni pe te. Ah Diana, tozo lelo kaka Diana, mwasi kitoko. Tozo lelo kaka. Awa eza film basala na Dutshe na Sifa bazali ba mbanda. Napesi bonjour o répondre te papa. Hein? Oza besoin bonjour na nga? Ah, mingi vraiment te mais ça tombe bien nde na coupe na yo. Nde ta nzambe abongisa makambo nde asali bien nakutana na yo. To na informe yo pe que nga na papi tobalana. Mama, kokata te ke silence na nga eza faiblesse na nga. Ko informer nga te mpo nayebi yango te. Fallait ye moko tuti na ke Mariana na boyi yo na obala na nana soki mwasi ya bato. Na place na yo soki yaki nga, il fallait nayoka soni. Il faut yoka soni, mobali na prison. Alolingo se réfugier pa mobala mutu. Mobali na nga kombo ne Papi Kapanga Tshabu donc mobali na nga. Sikoyo na informe yo po oyeba nini kolinga mibala bato eza mabe. Mobali na yo. Il faut luka mobali na nga moko na kata banga na Nalinga mobali na yo te, mobali na yo aza na prison. Nabimisa triage. Naza ata discussion na Liboso na bino atangelo dictionnaire na yo mama. Ba lettre alphabétique mosusu emonana te. Soni ta ba infirmière oyo ya kindumba oyo. Okosisa yango. Soni. Ta ba fille mosusu. Ayoka nde aza na olala te moko. Tala soni pe te. Ah Diana, tozo lelo kaka Diana, mwasi kitoko. Tozo lelo kaka. eza film basala na Dutshe na Sifa bazali ba mbanda. Napesi bonjour o répondre te papa. Hein? Oza besoin bonjour na nga? Ah, mingi vraiment te mais ça tombe bien nde na coupe na yo. Nde ta nzambe abongisa makambo ne asali bien nakutana na yo. To na informe yo mpe que nga na papi tobalana. Mama, okata te ke silence na nga eza faiblesse na nga. Ko informer nga te mpo nayebi yango te. Fallait ye moko tuti ndenge kaka na boyi yo na obala na nana mwasi ya bato. Na place na yo, soki ezalaki nga, il fallait nayoka soni. Il faut yoka soni, mobali na prison. Alolongo se réfugier pa mobala mutu. Mobali na nga kombo ne Papi Kapanga Tshabu. Donc mobali na nga. Sikoyo na informe mpo oyeba nini kolinga mibala bato eza mabe. Mobali na yo. Il faut luka mobali na nga moko na kata ba. Nalinga mobali na yo te, mobali aza prison. Nabimisa triage. Naza ata discussion na liboso na bino atangelo dictionnaire na mama. Ba lettre alphabétique mosusu emonana te. Soni ta ba infirmière oyo ya kintumba oyo. Okosilisa yango. Soni. Ta ba fille mosusu. Ayoka nde aza na olala te moko. Tala. Soni pe te. Ya Diana, tozo lelo kaka Diana, mwasi kitoko. Tozo lelo kaka. Awa eza film basala na Dutshe na Sifa bazali ba mbanda. Napesi bonjour o répondre te papa. Hein? Oza besoin bonjour na nga? Ah, mingi vraiment te mais ça tombe bien nde na coupe na yo. Nde ta nzambe abongisa makambo ne asali bien nakutana na yo. To na informe yo mpe que nga na papi tobalana. Mama, okata te ke silence na nga eza faiblesse na nga. Ko informer nga te mpo nayebi yango te. Fallait ye moko tuti ndenge kaka Diana, naboyi yo na obala na nana mwasi ya bato. Na place na yo, soki ezalaki nga, il fallait nayoka soni. Il faut yoka soni, mobali na prison. Alolongo se réfugier pa mobala mutu. Mobali na nga kombo ne Papi Kapanga Tshabu. Donc mobali na nga. Sikoyo na informe mpo oyeba nini kolinga mibala bato eza mabe. Mobali na yo. Il faut luka mobali na nga moko na kata ba. Nalinga mobali na yo te, mobali aza prison. Nabimisa triage. Naza ata discussion na liboso na bino atangelo dictionnaire na mama. Ba lettre alphabétique mosusu emonana te. Soni ta ba infirmière oyo ya kintumba oyo. Okosilisa yango. Soni. Ta ba fille mosusu. Ayoka nde aza na olala te moko. Tala. Soni pe te. Ya Diana, tozo lelo kaka Diana, mwasi kitoko. Tozo lelo kaka. Awa eza film basala na Dutshe na Sifa bazali ba mbanda. Napesi bonjour o répondre te papa. Hein? Oza besoin bonjour na nga? Ah, mingi vraiment te mais ça tombe bien nde na coupe na yo. Nde ta nzambe abongisa makambo ne asali bien nakutana na yo. To na informe yo mpe que nga na papi tobalana. Mama, okata te ke silence na nga eza faiblesse na nga. Ko informer nga te mpo nayebi yango te. Fallait ye moko tuti ndenge kaka Diana, naboyi yo na obala na nana mwasi ya bato. Na place na yo, soki ezalaki nga, il fallait nayoka soni. Il faut yoka soni, mobali na prison. Alolongo se réfugier pa mobala mutu. Mobali na nga kombo ne Papi Kapanga Tshabu. Donc mobali na nga. Sikoyo na informe mpo oyeba nini kolinga mibala bato eza mabe. Mobali na yo. Il faut luka mobali na nga moko na kata ba. Nalinga mobali na yo te, mobali aza prison. Nabimisa triage. Naza ata discussion na liboso na bino atangelo dictionnaire na mama. Ba lettre alphabétique mosusu emonana te. Soni ta ba infirmière oyo ya kintumba oyo. Okosilisa yango. Soni. Ta ba fille mosusu. Ayoka nde aza na olala te moko. Tala. Soni pe te. Ya Diana, tozo lelo kaka Diana, mwasi kitoko. Tozo lelo kaka. Eza film basala na Dutshe na Sifa bazali ba mbanda. Napesi bonjour o répondre te papa. Hein? Oza besoin bonjour na nga? Ah, mingi vraiment te mais ça tombe bien nde na coupe na yo. Nde ta nzambe abongisa makambo ne asali bien nakutana na yo. To na informe yo mpe ke nga na papi tobalana. Mama, okata te ke silence na nga eza faiblesse na nga. Koinforme nga te mpo nayebi yango te. Fallait ye moko tuti ndenge kaka ke naboyi yo na obala na nana mwasi ya bato. Na place na yo, soki nga, ifai nayoka soni. Il faut ka soni, mobali oyo na prison. Alolongo se réfugié pa mobala mutu. Mobali na nga komona Papi Kapanga Tchabu. Donc mobali na nga. Sikoyo na informe mpo oyeba nini kolinga mibala bato eza mabe. Mobali na yo. Il faut luka mobali na nga moko na kata banga. Nalinga mobali na yo te, mobali naza prison. Nabimisa Naza ata discussion na triage na bino atangelo dictionnaire na balettre alphabétique mosusu emonana te. Soni ta bainfirmière oyo ya kintumba oyo okosisa yango soni ta bafille mosusu ayoka nde aza na olala tala soni mpe te.